Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Naza na motuna moko natuna na oyo basimbisi simba nanu na oyo bapesi libela nani aleki? Biso basimbisa mpe bapesa biso libela. Bozali sire? Eske bapaya babotola na bango bien ndenge nini? Bapaya babotola te? Ah bon? Ya biso eza ya libela. Bapaya babotola te. Yango bapapa balobaki toza makasi na mabondeli. Bolingo mibeko na nini? Kambo misato wana kaka so tosimbi yango ah. Ata basali nini? Toyebaka mpe ekeke ya mine eza ya suka. Bongo be bongo te. Tomibatelaka. Nkolo Yesu ye moko apesi likambo na ye. Ba missionnaires ba ntango bayaki bamemeli biso nkombo ya Nkolo Yesu, balakisi biso nzela ya Nkolo Yesu. Mama Kimpa alobi toza na Nzambe na biso akoya. Mwana soki abotami malamu te akufi, Kimbangu fula mwana morne abotami nanu te me Kimbangu fula mwana bongo be bongo te te elakisi ke mwana wana alamuka mpe alamuki ntango ye moko mpe aye ezalaki différent na bana mosusu soki baza kosakana libanga soki abwaki yango ekomi ndeke plume soki abwaki yango ekomi ndeke eloko nyonso akosimba ebongwani eloko mosusu elakisi oh, mwana oyo aza ndenge mosusu bongo mpe bongo te yango wana toyokaka ndika ya kopola ya bongoli yango ekomi malamu salaki mingi na bomwana na ye na zamba bakokenda ensemble me bazotalela kaka ye azobongola biloko sikoyo baprotestant ntango bayaki babimelaki nzela ya luozi luozi kinkenge gombe lutete ngungu kimbanda te kokola na ye aye kokota classe awa na vula gombe lutete kabo mingi ye asalaki alors banomi ye azala nlongi nlongi wana nkamba pesa rapport na lukengo lukengo soki azwi rapport eke gombe lutete ezalaki bongo kasi ntango bamoni mateyi na ye ndenge mosusu rapport ekendaki ah, tomoni ye ndenge mosusu nde kokabwana eyaki. Azalaki kopekisa bato kindoki, mabe, kobebisa bato. Alors, ba protestants balobi yo moko catholique ozwa funda ye. Boyokani nde ezalaki te bafundi ye. Eye kutu grave, bibembe awa eza kolamuka, makambo nyonso ezosalama ti likambo oyo ekobima, me eutaki na Nkolo Yesu. Libela libela oyo Nzambe alobaki, mpe Nkolo Yesu alobaki, emonani, esalami. Lelo bapapa basimbi mosala eke mokili mobimba, bango bakei. Batata balobi, bino bato botikali, botonga Yelusalemi. Tokotonga o tokotonga te? Yango bozomona ke bachapitre eza kolekaka mingi mpo tobebisa te. Ya biso eza ya kosimbisa te, kasi bapesa biso ya libela oyo bazobebisa, donc ya kosimbisa ye nkombo na ye ezali te. Eza bongo te? Eh, soki oyebi ke ya yo respecte oyo bazoloba na biso wana nde toyebi ke ah ya yo. Kasi soki oza kobebisa, ah oyaki kaka kolekisa ntango. Yango wana tolandaki makambo ndenge mpe toyokanaki na bapapa Elebe, papa Ndungi, papa Kabemba, boleka mpenza bachapitre oyo ya makasi makasi kolakisaka likambo oyo ya biso tondimaki yango ya kodeva te. Bolekana na liboso bango soki basisi nde tolekisi na papa Mbenza. Tosalela bongo be bongo te. Voilà. Toyeba source ya likambo ebandelaki ndenge nini ti lelo eza kocontinue. Ekeke ya minei ya suka balobi ke tokosepela ntango yango oyo tomipesa. Papa Kabemba.